est belé. Le bien belé. Petro kanisa na position aux anango wana. Kenzamba mona ko le souste. Kevin osuki wana. Petro kanisa ke yonde ma osuki wana. Vie baby. Mais lorsque Bonjour et shalom bien-aimés. Que Dieu vous bénisse autant abondamment. Et cette matinale que Dieu nous a accordé encore et de s'assembler dans sa présence. Parce que ce n'était pas de nos propres volontés, mais c'est par la grâce de Dieu que Dieu nous a permis. Afin que tous se réunir sous son atongo lelo. Et puis, na 11e jour, na biso o ya prière. Et on va toujours dans la persévérance et la katina kombo na Yesu ainsi que par sa grâce. Donc ngolu na nzambe ndeto telemi na bisika oyo ndeko bozolanda nga na tango oyo ndepe yo poza na kati ya prière oyo. C'est par la grâce de Dieu. Donc c'est par la grâce de Dieu vraiment toko beta tolote po ezangolo nzambe ndeza kati na biso. Et donc yango wana bien aimé. Et na mokola lelo na bisike zwami yo et lobi tolobela ki mambo etalaki un modérateur de combat. Donc aujourd'hui yo moko faut à la modèle. Donc tokobonde là à travers enseignement autozo ki lobi sur la modération et puis par rapport à ma vie na biso, puis par rapport à makambo ozo komi na biso et dans la réalité otozo vivre dans sena mokili oyo yango wana na première position et tokoyeba kozwa position malamu vraiment pour na kokota na kati ya etumba esengaka fo kozala libre fo kozala free kozala te ke oza bloqué soit ya péché moko boye ya bapense moko boye eloko moko boye eza koendommage motema na yo ezopekisa o donc oyeba koaccéder na présence na nzambe. Donc, il faut tous aller vraiment libre pour nous remettre côté la présence de Nzambe. C'est pour cela, à l'obiete, le boko na Nzambe, eza moku c'était pour nakobi qui dit que la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ainsi que son oreille n'est pas trop dure pour entendre. Mais de wonanga eza ba faute mabe na biso ozoka bola biso na Nzambe. Nde yango na 11e jour oyo ya losambo 21 jour et nuit de Daniel yango wana tokoyeba lisusu kozwa lisusu ma position malamu parce que lelo photo bonde de la comba modérateur vraiment oazo tambwisa lingomba swati kolo donc lelo faut à la modère oyeba kozwa décision de tout monde qui la femme Esther, maman Anna, l'enge bazwaki ekateli ya hotelema par rapport à la sujet, ma vie, oyo bandako komela bango donc ba mipepe ba tempête, mais na nyonso wana et surtout na temps oyo d'abord lelo oto kende koyebisa Nzambe ayokela biso mawa par rapport ya etambole na biso evandeli na biso ndeko.
Tantôt, okomona ke oui, depuis tongo, olomukaki, tindengo lalaki lobi, tinandengo tamboli pe lelo, omoni ke oza na problème na mutu te, olobaki mabete, osalaki eloko moko mabete, mais laisse-moi te dire bien aimé, il y a une place où tu as makasi lokola na pensée ezate. Soki eza na bisika oyo bato mingi bakweyisamaka bien aimé, c'est dans le pensée que komona bato mingi bakweyisamaka. Péché na kati ya pensée, mon frère, ma sœur, ezalaka lit moko donc bien aimé, nayebi te ndenge ya koexplike yango. Parce que wana ezalaka nzoto ya mutu, molimo ya mutu. Et puis à propos oyo Satan so proposé pour na yo, toutes ces choses-là, ezo vanda na cerveau ya mutu. Donc ezo tia mutu na doute, ezo tia mutu na qu'est-ce que c'est, ezo tika mutu na ba question mark. C'est pour cela, bien aimé, tokoyeba lisusu ko zouavement position malamu. Na linga kotalisa yo boye po obondela bien. Parce que awa tosolaka na Nzambe. Awa foko soit na Nzambe. Donc na pesa moi quelques minutes pour te bondela po na sujet oyo to senga Nzambe alimbisa biso, to senga Nzambe ayokela biso mawa parce que lelo il faut to bondela. Parce que oyo eza 5e jour na ndenge ya semaine, donc qui veut dire le vendredi. Ngana monaka vendredi lokola montagne de Sion. Donc eza mokolo oyo mabondela esenga fo toka. Donc lelo il faut to belle merci na présence ya Nzambe. Tomema ba requête mikumba na biso epa na ye. Ndenga lobaki na biso na mokanda Matthieu, venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés. Donc toya epa Nzambe biso batu nyonso yo moto nyonso oza na mikumba, oza na makambu, oza na ba dérangement, oza na maladie, oza na ba pensée moko ou ezozangiso kimia, oza na ba raisonnement moko ozozula ngo solution te. Bien aimé, Christ alobi ete to memango, mema yango yaka nango epa na ye po ete ye apesa yo solution solo, po ete ye apesa yo repos, po ete ye a décharger yo na ba fardeau wana na mikumba wana. Yango wana Nzambe ayeba kosala ngo na mokolo lelo ezaka na eloko moko oyo kopekisa je m'excuse loboko na Nzambe po eyeba koopérer des miracles na bomoi na yo na santé na yo eza kaka eloko moko bafaute oyo ezali bacrime oyo ezali na terme oyo ezali simple eza le péché. Le péché nde etardaka bénédiction ya mutu. Le péché nde epusaka bénédiction ya mutu. Le péché ne pousse à la même guérison aux olukawana. Le péché même, il y a un comme la rabiso le la barrière. Il y a un bien aimé tant au bon de là, autant la voisin à yote, ceux qui sont dans Moussala, autant écoutant dans Matoi, pendant au bon de la rabeta, mon oncle le maman Anna, ceux qui sont en Andako, Mikoti, dans la chambre, au Kangi porte, aux position malamo, pourtant oyo, et attend auto bongisaka, intimité to bongisaka. Zela oya biso na Yesu. C'est pour cela tango ça la prière oyo faut ça la na motema moko eza sincère parce que le pardon est une puissance qui nous libère. Donc tango ça la prière oyo ça la ngote na monoko kaka po sepelisa monoko na yo non. Sala yango bimisa biloko oyo oyo evandaki na kati ya motema na yo. C'est pour cela na tango oyo tozozwa position moko ya muzuri pona kuyebisa Nzambe tozongi na makolo na ye. Nzambe wana ayeba koyamba biso, Nzambe wana ayeba kolimbisa, Nzambe wana ayeba kopardonner biso na mokwalelo. Bien aimé, oyebi étape oyo soyo osali yango na sincérité te bien aimé, nyonso oyo kosala na prière oyo na 11e jour oyo bien aimé ezala makelela pamba epa Nzambe. Donc okotia makelele ya pamba. Donc ta yango yo ya kolongola nyonso oyo eza ya impurité, ya kolongola nyonso oyo eza ya mabe kati na yo po koyesa Nzambe ayoka mawa, koyebisa Nzambe alimbisa, koyebisa Nzambe apardonner. Zala modérateur d'abord yo moko ya vie na yo. Qui veut dire c'est modéré na no yo moko. Avant yo tambwisa ba basusu
avant oyebisa baye basusu biloko oyo olingi koloba yo moko ozala nanu exemplaire. Donc zala exemplaire na oyo olingi koloba mpo oyeba kosala mpe mokao na nzambe. Donc soki olingi ozala omodere soit okota na osengage na likambo ke likambo wana yo moko mpe oza appliquer de manière ke oza coupable ozokweyisama tozobungisama na mabeto mpe na masumu bien aimé otia makelele ya pamba. Yango na enseignement lobi elobaki na biso ete yo moko d'abord il faut ozala moderne, yo moko il faut ozala modeste na likambo nyonso et surtout na vie spirituelle il faut ozala modeste ozala moderne oyeba ndenge nini ya kobelemaka na présence na nzambe dans les moments dans les circonstances oyo ezotelema oyo eza liboso na yo. Ndeko na ngai ntango ozobondela banda koyebisa nzambe banda kotalisa nzambe na belemi na présence na yo lokola nga moto oyo lokola nga incrédule lokola nga ingrat lokola enfant rebelle lokola moto oyo atosaka makomi na yo te. Seigneur yokelanga mawa yawe limbisa yawe yo pardonner lela mawa na nzambe ebisa nzambe alimbisa ebisa nzambe ayoka mawa senga mawa na nzambe bien-aimé ntango kobondela ntango ozokota losambo bien-aimé ozolobela nzambe nasungi yo to mpe na exote yo boye non mpo na kati ya prière okoma kobeta monoko te oyeba koluka malamu kotala malamu bisika nini oyo obungisamaki parce que alobi malamu na Esaïe 59 kasi loboko na nzambe bien-aimé ezalaka nango mokuse te yaya yo moko nozokomisa loboko na nzambe mokuse loboko na nzambe etikalaka jamais kozalaka mokuse mais yo moko nde okomisa yango mokuse. Pourquoi? Parce que conduite na yo makambo oyo ozosala eza malamu te nde yango wana esengi na yo obanda kosexamine esalaka nga esengo bien-aimé nalingi na motive kaka esalaka nga esengo ozomona Job moto lokola nga na yo Job moto oyo abotami na nzela ya papa na mama Job moto oyo azalaki na makila meme azalaki na makila olongi moko nga na yo azalaki na makila mpe na mai azalaki na chair oyo na poso oyo l'homme de même nature que nous mais ozomona nzambe notre Père céleste azo défendre Job bien-aimé bien-aimé depuis banda kobondela banda koluka nzambe est-ce que mokoli nzambe atika ko défendre kombo na yo atika koloba ete wana mwana na ngai azalaka enfant obéissant atosa ngai mokolo nini bien-aimé biloko eza très important okokufela prière à combat okokangama wana prière kobuka balien banini boye mais soki yo moko bien-aimé oza pardonner te bien-aimé à quoi servirait toutes ces prières là yango wana avant tokende kobuka kokweyisa yo moko na étape oyo banda nano koseexamine banda nano komitala ndenge ovandi wana ozolandanga na mboka oyo bozali bien-aimé bobanda komitala banda komitala parce que il y a d'autres péchés tolobelaka yango na sous forme ya péché chéri oza mama tantôt lelo oyo na kibolenge na yo avant okota na ndako libala mama obanda kosala baavortement oyo ezali involontaire te inconscient te mais volontaire alobelaka mingi makambo ezali volontaire pas inconscient pas involontaire mais volontaire obanda komela bapilule oza bavaccin pour au conservoir pour au botaté. Maman, toutes ces choses-là, ce sont le péché. Parce que le boko na nzambe et au koma mukuse pour la vie na yo. Tantôt au mona ki osala biloko wana ozana mbongo. Ozana mapango, ozana mituka. Mais ozoe bate ke sort to conséquence biloko wana et koya kolata bana yo. Tozo comprendre. Donc tantôt lelo oyo yo zo mona ke oui osala ba avortement obokaka no bana mais omoni pe conséquence monte pe na sima nango o continuer pe kobota obosa na te ke bana oboti wana est-ce que déjà moni avenir na bango déjà moni o bazosala tala makambo sozola ta bana yo bana ba voyou bana bandumba bana miyibi bana babomi ozoyeba te pourquoi eza ba semence oyo semaki yango eboti tala biloko oyo ebimisi mama papa zala juste yo papa pe zambe asalaki yo makoki apesaki yo swati mbongo
na kibolenge na yo ozwaki mbongo wana okomi koutilize yango mpona kosakana na bana bato ya basi. Combien de jeunes sœurs, combien de sœurs oyo bebisaki bo mwasi na bango, combien de batu ndeko mobali ndeko mwasi yoka malamu, combien de personnes oyo bebisaki bo moto na bango oyo stilisa tope olongola dignité wana naturel wana okomisa yango mabe yo omiyebi malamu mitala malamu parce que bana o boti lelo oyo magamusu ba osala obondela nzambe ozomona solution te non parce que bazobike la semence bazobike la makambu oyo salaki nde yango wana elati nzoto nde yango wana epesi résulté pa bana to pe yo moko poza victime ozomona ke magamusu zo marché te na vie magamusu esimba te na vie par rapport à ba acte oyo moko kometaki parce que péché oyo nga nazolobela eza péché oyo tokolobaki koko na nga salaki papa na nga salaki te eza yo moko salaki donc oza conscient oza na volonté donc oza vraiment donc ebi ke na salaki yango volontaire donc omiyebaki po moto mo takolobaki o nga navandaki na ngai ayaki azwi ngai epake kuna abungisi bomwasi na ngai epake kuna alongoli ngai ndeke mobali chaste non po ntango aye koloba na yo ntango abandaki yo na ntango abandaki yo na je t'aime ntango oyokaki seke ozalaki touche na yango nde yango ememaki yo okoma okende kose retrouve kuna na lie wana o selon Ephésiens 12 et Ephésiens 5 le verset 12 je m'excuse elobi ete car il est honteux de dire ce que les hommes font en secret. Donc na bisika wana secret kuna ntango mikotaki bisika wana est-ce que batindekaki yo na makasi bakendaki yo na makasi ke yo moko ozalaki na conscience ozalaki mutu ozalaki nyama te oyebaki nalobi ke nazolobela conscience parce que ntango le prophète Esaïe azoloba mpona donc conscience ya bato wana bayebaki yo basalaki mais baosala semblant lokola yo mpo ozoyoka ngai oyebi baarte oyo kometa oyebi mabe oyo osala na bana baninga na bana ndeko na yo na bana misusu oyo omonaka na nzela baenfant de la rue oyebi la manière ino traitaka bana bafaser wana bafemme veuve to moto moto moko ya kovanda na ndako na yo lolenge otretaka ye lolenge onyokolaka ye biloko nyonso wana mama na ngai ce sont des péchés papa na ngai ce sont des péchés yo kasi péché eza nini foka mutu asalaki ndumba to akende koboma te biloko wana omonaka ya mike wana maloba na yo baarte oyo osalaka wana ce sont les péchés yango ntango alobaka ke tosenga nzambe bolimbisi tosenga d'abord premièrement te bolimbisi mpona baarte oyo tosali sur place tato mpona makambo oyo osalaka na bomwana na yo parce que lobi na biso ete on se manque pas de Dieu bien aimé. Prier c'est bon mais la prière on prie dans la parole de Dieu. La prière a besoin de la parole de Dieu pour eba nini eloko nini olingi oloba na ta nini mpe na point nini net na ntango oyo qu'est-ce que vous allez parler nini oyo koyebisa nzambe nini oyo kolobela nzambe par rapport ya sujet oyo tozobelema biso nyonso tozwa position ya malamu mpona kotika yo bondela mpo nga mpe fona bondela nayebisa nzambe alimbisa ngai mpo asengi na biso to atteindre la perfection tozala parfait lokola ye donc ezali obligation na ngai mpe nakozwa position na ngai mpo nalobela nzambe yango soki nalobi na yo boye nazwi ntan koexote yo boye mpo otia conscience parce que lelo oyo yo moko ozala modérateur donc ngai na exote kaka mais ndenge akobondela manière akosala yo moko nde koyeba nini akolobela nzambe par rapport à nyonso oyo oyoki na exotation oyo ekele obongo na nzambe ezokomaka mokuse mpona kosecourrir yo na makambo oyo ezokomela yo bien aimé tozwa position ya malamu tozwa position ya malamu toyebisa nzambe toyepa na yo toyebisa nzambe tobelemisi na makolo na yo toyebisa nzambe papa
yokela biso mawa. Papa topusani liboso na yo. Toyebisa Nzambe lelo alimbisa biso. Toyebisa Nzambe zwa position malamu. So esengi fukama na yo. So pe sengi osalonge et sala yango. So pe sengi otika yotelema ozana mosala. Sala yango na motema na yo. Kutu losamba makasi ezalaka oyo maloba ya motema. Maloba motema nde kutu ezalaka plus efficace koleka oyo tobimisa na miso ya bato. Parce que motema ezalaka sekel ebele. Ezalaka ba secret ebele oyo ebombaka. Mais ntango ebimaka na kati kuna elakisaka ke euti na mozindo. Donc bien aimé tokota losambo tokende koyebisa Nzambe tokende kolobela Nzambe par rapport ya oyo ki awa na exhortation oyo nde yango zoke kobondela. Na pesi yo sujet te, na pesi yo requête te, mais na ebisi yo kaka na oyo ki awa. Na oyo nalobeli par rapport na bisika oyo kobondela comment na pesi yo quelques minutes ya koswana Nzambe toyeba kolobela Nzambe toyeba kobondela. C'est pour cela tokota na kati na losambo tobondeli dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hey Yahweh.
Oya kufanda kane bomba melo na oya lekili kolo akopema na ilingi na oyo azali na nguya nyonso Yes. sasa ipi nkolo na ye liboso na yo koluka loboko na yo kati na bomoi na ngai sasa ipi nkolo nga na ye liboso na yo koluka loboko na yo kati na bomoi na ngai zala na ngai zala na ngai sima konima na nakobila yo kolo ataba kosekana sekela motema na ngai nalamona kokana yo nakobila yo kolo atami kakatano sekela motema na ngai nga namona mokana yo nani akoki kobotola oyo osimbi na loboko soki otemi kosala nkolo nani akovandisa yo nakobila yo kolo atami kakatano sekela motema na ngai nga namona mokana yo nakobila yo kolo ataba kosiolanga sekela motema na ozali nzambe o nzambe yo nde nzambe na ngai molimo na ngai ezali na mposa na yo nzoto na ngai engangi epai na yo kati na mabele oyo ezangi mai emebo na ngai ekumisi malamu na yo po ete malamu na yo eleki bomoi
yokelanga mawa Seigneur na maloba na ngai yawe na oyo nazosala Seigneur na lelima wana yo nasengi mwana na yo Seigneur yawe tikanga yo Seigneur olingana nake na présence ya Seigneur oyebisanga yawe obenga olingana Seigneur motema na ngai etondi na posa na yo nakoluka elongi na yo kolo mimonisa motema na ngai etondi na posa na yo nakoluka elongi na yo kolo mimonisa zala na ngai zala na ngai Oh papa, je ne peux pas aller. Oh papa, je ne peux pas aller. Momo ina bana pe momo ina baboti esino mi epai na yo kozala pembeni na yo eleki bamposa yonso bolingo na yo nkolo efuluki motema na ngai kolo kozala pembeni na yo eleki bamposa yonso bolingo na yo nkolo efuluki motema na ngai zala na ngai zala na ngai akupema na elingi na oyo azali na katina bomoi na ngai
nga na ye liboso na yo kolo koluka loboko na yo kati na bomoi na nga nani akwikobotana oyo osimbi na loboko soki otememi kosala nkolo nani akovanisa yo Seigneur, na orana sila koloba Seigneur, na monoko na ngai Yahweh, la pensée négative, la pensée arrière, ou la pensée Seigneur, na seigne pas na yo Seigneur, yo kamawa, na seigne pas na yo Seigneur, yo no limbisa Seigneur, et Yahweh, yo kila ngamawa, et Yahweh, yo no limbisa Seigneur, papa limbisa Seigneur, papa yo kamawa, yo kamawa, yo kamawa, na seigne pas na yo Yahweh,
Et Seigneur, nous ne pas nous, Seigneur. Et Seigneur, et papa, nous camarades. Et papa, nous nous Seigneur, nasengi mawana ye, yende ukamawa, nasengi mawana yo papa, kabisika o Seigneur, yende ukamawa, yende ukamawa, yende ukamawa, yende ukamawa, yende ukamawa, yende ukamawa yawe, alili mawana wakati na nga Seigneur, na kombo na Yesu Mesia, yende ukamawa ye, yende ukamawa ye, Papa mawana yo, mawana yo, mawana yo, Jésus, mawana yo, Yesu, Papa Yahweh, Papa Naka, Yahweh, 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 Papa Yahweh,
Eh Yesu, mwana wa Jésus, mwana wa El Shaddai, papa alobela nani Yesu, Yesu eyoka mawa, Yesu yonde limbisa, Yesu yonde yoka mawa, Yesu yonde limbisa, Yesu yonde yoka mawa. Eh Yesu na ba acte on asalaki Seigneur, nini oyo nga nasimbaki yawe, nini oyo nga nasalaki Yesu, oyo ezokabola nga na Yesu, mpona mwa loboko na te papa, na vie na nga Seigneur, na ministère opesi nga Seigneur, papa yoka mawa, papa yo nde olimbisa, yo yoka mawa Seigneur, yo yoka mawa Seigneur, eh Seigneur, yoka mawa Seigneur, yo yoka mawa, yo nde olimbisa Seigneur, yoka mawa papa, yo olimbisa Seigneur, papa yoka mawa Seigneur, yo yoka mawa yaya, yoka mawa El Shaddai, yoka mawa Elion, yoka mawa libanga na talo, yoka mawa papa, eh papa, yoka mawa Jésus, nde yoka mawa, nde yoka mawa papa, nde yoka mawa radio, nde yoka mawa Seigneur, nde olimbisa yawe, nasengi mawa na yo, likola vina na yo, nde mawa na yo, na moi na nga papa, nde yoka mawa, nde olimbisa, nde olimbisa, nde yoka mawa, nde yoka mawa. Yoka mawa, yoka mawa, yoka mawa.
papa. Seigneur, lokela biso mawa, londo limbisa, lokela biso mawa, londo opardonne, lokela biso mawa. Bien-aimé, yokanga pelanda. Tozokoba pe tozo continuer kaka na même attitude ya prière oyo. Et surtout na point où etali un modérateur de combat. Otolobela ki lobby. Qui est un modérateur de combat? Si qu'on a point oyo, na monique osa modéré, osa modeste, au misali ete yomoko osa kite nanu, osa la exemplaire. Pour être tant au bon de la point à mon sous au bon de la avec force, avec assurance. Pour yomoko déjà osali libéré. Parce que eza pas si pour mutu a délivré mutu. To a longola mutu aza condamné, ce qui est mort pas aza condamné. Yango to ba kilobi que la délivrance ezali ete moto ayebi ko longwa na place où azalaki a ken endroit mususu. Donc eza exactement que moto azali délivré de na lié moko ali bloqué. Donc vous allez délivrer soit na singa na condamnation ou condamné qui est à quitter endroit à que vers Christ. C'est pour cela que on continue à prière. Mais na sujet oyo pour n'habiter au bon de la façon il faut oser un modérateur du combat. Dans la Bible dit dans Colossiens chapitre 2 le verset 14, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il a détruit en les clouant à la croix. Bien-aimé, ce qui Christ a effacé qui ma condamnation, nos péchés, et ma réclamer à chaque fois. Ils allaient quitter la physique, ils allaient quitter le kata, mais à Tangisa Kinde Makila Naye. Il a versé son sang naye et bon maman qui le colle à l'eau. Et ko sokola et ko laver biso. Et ça li biso la créature ya sika. Sika awa na yebite na vie na yo. Na yebite na santé na yo. Na yebite na ndako na yo. Nini ozo condamner bino. Nini ozo lié bino. Maman, papa bisiko zali na mboko zaleli ozo kozola nangai. Zala un modérateur de combat. Parce que na tango oyo okende kozwa ne autorité. Oza ko invoquer le sang de Jésus-Christ et à ko effacer et à ko longola acte nyonso ordonnance nyonso ozo réclamer yo ozo lié yo nelo comment quelconque na yebite maman na ngai papa na ngai na yebite yo moko omiyebi malamu yango na tango oyo nazo peso ta ya kobondela ozo kota nde na prière. Ozo kende ko déclarer, il faut la modérer, il faut la exemplaire yomoko. Zalo ko la femme Esther. Tant a suivi message ba on venu marlocher, to le gars ngolobi ke azo ki liboso ko za la modère. Azala ki exemplaire a panika kite, alenga kite, a kota ki na prière, a s'engager ki na loi. Loi wana eza nini? Oyo so ko na libota na yo. Loi wana eza nini? Oye la tona libala na bana na ba faire na yo na nyonso oya yo mama toza ko invoquer le sang de Jésus-Christ. Soki oza na ndaku biloko zo marcher te oza na ndaku yaka kolela makambu désordre la pauvreté kofinga basundola pa papa ya bana bakibaka yo te toujours ba désordre moko ya malamu te mama na ngata yango ekoki ya kozwa ekateli ya kosenga le sang de Jésus e bakofongola nzela oyo ekangamaki e bakolongola rido nyonso oyo ejingi bomoi na yo e bakokweyisa condamnation nyonso oyo ezolata yo mama ntango ozobondela bondela mpo na vie na yo bondela mpo na libota no parce que nga moto oyo na kobondela lolenge moko te na yo parce que wana eza makambo ya vie na yo mama ozwa ekateli papa ozwa ekateli ozotelema oza koinvoke le sang de Jésus-Christ si s'agit ya kotambola otamboli
so esengi ya kofukama ofukami, so esengi mpe ya kobeta maboko betano maboko. Mais na nyonso wana yo obosana objectif na yo te, yo bondela invoquer le Saint Jésus-Christ oyo etangaki na ngombe ya Golgotha, efasaki elongolaki ba condamnation, les actes, tout a été scellé na kombo na Yesu Mesia. Banda kolobela Nzambe bondela bisike zwami yo na kombo na Yesu Mesia.
Roi Makilana Yahweh. S'il te plaît, papa,
Descendez Jésus. Yamondi akopetula. Yamondi akolavi. Yamondi akopetula Seigneur. Maintenant Yahweh, descendez Jésus. Descendez l'agneau. Descendez Jésus. Descendez Jésus. Descendez Jésus. Yamondi akojustifier. Yamondi akolomula. Yamondi akolomula. Yamondi akolomula. Yamondi akolomula. Yamondi akolomula. Descendez Jésus. Descendez l'agneau Seigneur. Maintenant Seigneur. Yamondi akopetula. Yamondi akolomula. C'est mon Seigneur sur le diable Seigneur. Katinanga Yahweh. Épée-toi la Seigneur. Épée-toi la Seigneur. Et Sokola. Et akolomula. Condamnation Seigneur. Tout est bien Seigneur. Qui me condamne Seigneur. Qui me bloque Seigneur. Nakombo Messia. Papa na Seigneur. Yamondi akopetula Seigneur. Yahweh nakombo Messia. Le sang de Jésus Seigneur. Yamondi épée-toi. Yamondi akolavi. Yamondi akolomula. C'est moi Seigneur sur le diable Seigneur. Nakombo Messia. Nakombo Messia. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau Seigneur. Seigneur nakombo Messia. Yahweh na Seigneur panayo. Que le sang de Jésus Seigneur. Yamondi épée-toi Seigneur.
Damuna Yesu, Damuna Yesu, oh Yahweh, Damuna Yesu, the blood of Christ, Damuna Yesu, the blood of Christ, Damuna Yesu, Damuna Yesu, Damuna Takasi, Damuna Yesu, Damuna purify, Damuna Yesu, Damuna Takasi, Damuna Takasi, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh Yahweh, the blood of Christ, oh Yahweh, le sang de Jésus, le sang de Jésus, oh Yahweh. Oh, le sang de Jésus, dans mon péché, dans mon péché, oh Yahweh, donne ta casse, donne de vie, donne de l'eau, c'est toi Seigneur, dans maisha yangu, dans maisha yangu, dans maisha yangu, dans mon aïe, dans mon péché, the blood of Christ, the blood of Christ, purify my life, purify my life, purify my soul, purify my home, purify Yahweh, purify Yahweh, my teacher, Yahweh, purify Yahweh, my teacher, purify Yahweh, my teacher, Yahweh, dans mon aïe, dans mon Jésus. Que ton sang Seigneur, il y a mon Dieu qui purifie, dans combo Messie. Bien-aimé Yoka, Dandangaï et bien-aimé Katina Yesu, Yoka, tu as continué kaka na kati ya prière ou ya délivrance. Pour déjà te kota qui n'est pas délivrance,
toutaki une étape ya ordre tokoti sikoyo une étape ya délivrance lorsque tomoni mpe na kati ya délivrance ordre ezolanda biso mpe kaka c'est pour cela alobi na biso na mokanda 1 Corinthiens na mokanda 2 Corinthiens je m'excuse dans le chapitre 3 dans le verset 17 alobi ete or le Seigneur c'est l'esprit et là où est l'esprit du Seigneur là est la liberté. Eh bien aimé phrase oyo esalinga mpasi na motema alobi ete kolo mokonzi na biso oyo azali molimo me bisika ete molimo na ye ezaleli ete bisika wana il faut liberté ezala lorsque molimo wana eza na balabala te eza na ndaku te eza na wese te mais eza nde kati na nzoto ya mutu parce que selon 1 Corinthiens chapitre 6 le verset 19 alobi ete notre corps est le temple du Saint-Esprit. Mais bien aimé, au komona lelo oyo, il y a des chrétiens, il y a de bien-aimés. Oh, bazo vivre na kati ya ba condamnation. Bazo vivre na kati ya ba lien. Oh, qui moto un homme de Dieu, un serviteur de Dieu, mais asa condamné, soit asa stérile, soit asa la kate, soit bazana lien moko elia bango, yamad moko ezali incurable, bakufara na sida, bakufara na cancer, bakufara na tiber, bakufara na diabète. Bien aimé, wana ezali ba lien famille. Mais na mokola lelo, na tongwa lelo, na 11e jour oyo. Bien aimé, tobondela lokola ba soda parce que mon kolobi batangisi biso un modérateur de combat. Oza un modérateur de combat. La délivrance et biska combat ezali parce que eza pétété, eza affrontement, soit timoko longa, soit timoko kwea. Mais na bisika oyo à travers l'esprit de Dieu, tokende kotele malelo oyo parce que le bien dans la Ligue 10, 19 après si biso le pouvoir. Maintenant cet pouvoir là, il faut que kotele mela à travers l'onction du Saint-Esprit. Molimo nyonso bien aimé. Molimo nyonso bien aimé. Oezo kanga maisha na yo. Oezo bloqué yo. Oezo condamné yo. Na habité osa stérile. Na habité osa la raté. Na habité osa la masque de VS. Na habité est-ce que osa muntu osa maladie incurable. Na habité est-ce que ba raté. Na habité est-ce que osa célibataire. Na habité est-ce que ça la ba avortement précoce. Na habité bien aimé. Yo moko miyebi na bisiko so na ngakuna. Bien aimé, ozo bondela. Osenga molimo na nzambe et dominer et kouisa et loko ezokanga yo parce que ta délivrance il faut luka yango lokola moi sa perte de sang a luka qui délivrance na ye alors bien que naf is enough assez c'est assez tout oyo na osimbela mba moto oyo na bikisama lorsque la délivrance yo moko il faut luka yango il faut zala fort il faut telema o affronter ba réalité ya mokili oyo za lokola Esther otika la simate mama telema ndeko telema lokola Anna na kati ya temple atalaki batote na atalaki makambo ayake pa nzambe befi na zani pa nzambe nzamba sala nini bien aimé oza ko invoquer l'esprit de Dieu molimo na nzambe ekende ko kwesa toute condamnation ozo kanga yo parce que ceux qui réellement yo bengami un bien aimé ceux qui réellement yo oyamba Yesu lokola mokonzi pe obikisi tu n'es pas digne ya kozala lié yango wana atongwa lelo osenga molimo na nzambe epesa yo liberté na aspect physique na yo na matériel na yo na baaffaire na yo tango ozobondela ozofongwama ozotambola ozolongwa na condamnation na lie wana ya kiekomba ya stérilité ya kimobola ya ozanga mosala ya kolela ya chômage ya kozala yawe ya kosala vie ya kilomone yebisa nzambe ngai te molimo na yo eyaki kati na ngai eafranchir ngai na limite ebele na makambo ebele elongolaki ngai nango yango na ntongwa lelo na boyi na ndako na ngai na libota na ngai tozali libere na nyonso oyo ezokondane oyo ezosimba ntango ozobondela ozwa ekateli ozotambola ozwa décision lokola Esther ozwa décision lokola Anna zala déterminé na projet na yo zala déterminé pour na vie na yo zala déterminé pour na libala na yo zala déterminé na baffaire na yo ozoyebisa nzambe nini oza koinvoke l'esprit de Dieu kota na boni bisikezo mio na kombo na Yesu Mesia bondela bisikezo mio.
Seigneur.
force Seigneur, sort de mes mains, Seigneur, l'esprit de Seigneur, dans mon début de Seigneur. Kaka ndenge ozobondela wana soki bazwaka molimo na yo, bazwaka nzoto na yo, bazwaka libala na yo, bazwaka baprojet na yo, bazwaka meme croissance na yo ya malamu, batiango na kati ya molangi oyo ezalaki na kunda na molangi nyonso, batia kobota na yo, batia mosala na yo, batia libala na yo, batia bana na yo. Yebisa Nzambe molimo na ye ekase, ebrise, ebuka molangi wana po ete obima, omona, ovivre la liberté
liberté ainsi que la délivrance na kati ya ne oyo na mbula oyo lobela yango eza na kunda eza na kunda eza na molangi ozobuka yango ozobima na molangi ya sécheresse na molangi ya célibat na molangi ya maladie incurable na molangi ya sida na molangi nyonso oyo ezokondane vi na yo otika na eta ozala nango wana na ntongo lelo bien aimé ozodeklare ozobuka yango bondela bisika ezwami yo na kombo na Yesu Kristo bondela bisika ezwami yo na kombo na Yesu.
Libération totale, papa. Au nom puissant de Jésus-Christ. Papa, alléluia. Sostenez pas, alléluia. Parce que le vie n'a pas été le banayo. Oh, papa, il y a des moutons de secours. Bien-aimé, au capel, andanga bien-aimé. Ozobondela malamu, quel que soit nandaku, bisko soko ozanda biso. Quel que soit pe awa, ozobondela malamu ndeko. Donc, natango oyo, avant de kota na parti mususu, ozokende kaka ko tatola elonga pe victoire. Na tous les requêtes otobondeli awa. Ndenge nzamba tambwisi biso, ozodeke kaka victoire pe elonga. Banda ko saka maloba, ko prophétiser, kola vie na yo, kola bana yo, ba projet na yo, na nyonso oya yo, na kombo na Yesu Mesia, banda ko saka maloba. Tozabalongi.